Papa, maman. Batata. Bino nyonso bana Congo. Nous avons bien Sabino. Rwanda, Congo sakana na biso te Rwanda. Attends mukie. Jamais de Congo tika Rwanda a gagné biso. Jamais. Yango tozo tembola na kaye. Mutu nyonso alingi mboka na ye. Ouais. Tozo koma kombo na ye. Lobi biso nyonso kute na marti. Mbala moko na Congo biso nyonso na Rwanda. Rwanda toko bete su na masasi te. Toko kena mbasu. Toko kena nkoro. Na kita matable nyonso mabe. Toko kena na Rwanda. Toko mema na Rwanda. Betu yebi tibile boy. Oyenga pomba na kalite. Papa, kipomba na yo. Yaka na una Rwanda. Kipomba na yo. Yaka na una Rwanda. Ko Rwanda ko sanga na biso te. To yebi ke bozo yoka biso. Bo bima pona mboka na biso. To bima. So ya seki to kene Rwanda makolo. To ko kende. Susu papa no za na pake bongo. Yom to sima gagame. Ngala mboka mukie. Na Rwanda mutamle na zarate. Mboka mubimba. Na Rwanda so ba 20. C'est le 19 matin niké. Asinyo so basa na Rwanda. Tende ba menacer biso. Asinyo so basa na Rwanda. Tende ba menacer biso. Ah mboko. To kufa pona mboka. Famille na baba ki ba 15 hein. Famille wapi? Auto je sais pas. Aujourd'hui il y a 15 personnes. Aujourd'hui il y a 15. OK. Le roi tu longo awa. Tukuta chiko na Kingapo. Lelo salinga bien na ba Swahili pe ba continue makambo. Uzali kama mboka. Go muswahili simba ki pa wana ba yebe fakeni. Yebe tu muswahili. Wana wewe muluba te. Te muswahili zuyo tonalité te. Ah muswahili. Mboka mo ezanga tila. Embele zebizo bo epenja. To bunda tina suka. Papa mama. Toko lemba ko belela te. Mwana nyonso yebi kaza Congolais. Tozo tele mapona Rwanda. Rwanda koko sakana na MDCG. Yango tozo temba na kaye. Oyo nyonso azala posa ete to kwaisa Rwanda. Apesa kombo na ye. Apesa kombo na ye poto kele ko bunda na Rwanda. Betu zawo yebi sabino nyonso. Botika mboka te. Botika mboka te. Ah mboko so nzambe te. Memawa. Rwanda. Ah, tena Rwanda. Mboka mobo ya mukie. Metende za umelashe Congo. Oyo nyonso ozala muswahili, muluba, muyaka, munyanga, mutetela. Telema pona mboka na yo. Rwanda te. Rwanda te. Alobaka Uganda. Rwanda te. Rwanda eza nini? Eza nini na Congo Rwanda? Ça de Bagabo tu comprendre. Ça de Égypte tu comprendre. Mais Rwanda te. Bana kuna salama. Kaka yo Rwanda. Tala na ozo menacer mboka. Tona biso makasi me tomi kiti sindeti na se. Yango to bengi ici ba papa, ba mama, bidenge, bina nyonso. Usimba mabanga, usimba milangi. Boya, to bunda pona ikolo. Toko bunda na Rwanda suna minduki te. Neto so kene Rwanda wana. Biso nyonso na mbasu. Biso nyonso na kitamata. Biso nyonso na nkoro. Biloko nyonso ebomaka batu. Yango toko bomela Rwanda. Yango toko bomela Rwanda. Bon, maman, je crois que me expliquer bien mon moké. Yali ngo comprendre. Moni Congo ya mboka na biso. Si biso na papa na ngato ndimi ko telemela. To c'est tout. Congo ba pays moi mike balinga basakana na Congo. Congo somo est un grand pays. Même bandeko basa na poto. Donc on a vie na biso boketu premier. Makambo nyonso lobaka. Asa na souci ya Congo. Ba maman biso ba elo baby moi sinzambe. Basa na souci ya Congo. Ba mettre itis à kakado. Ba na souci ya Congo. Yango moni biso na papa to so tambola to enregistrer ba kombo nyonso ya congolais nyonso. O ba na posa ba kene ko kwisa Rwanda. Papa, vous avez un souci à Congo. Merci maman. Bandaka la vont maman, pourquoi ni botel maté pour na Congo. Congo zamboka ba koko ba nsambe na ngamboka Congo. O meme loko. Maman na dinga do bako. Makam tu sera maman ça va vanter. Et ça vous soubate. Chou moni biso batata mi bimba we maman tu teremi. Pona mboka. Ko tu moni batu bazula la trop pona mboka. Papa. Tu ça maman s'il te plaît. C'est là papa le souci. Yambuka na biso. Rwanda bande bitumba na biso depuis quand? Kala papa, peut-être que Gabon to kundi na biso. Ba Égypte to kundi na biso. Ba Côte d'Ivoire
ate moi braza tokundima na biso déjà eleka ya moi biso muke mama vous comprenez na biso to leki ba makambo ebe mais Rwanda yeso mona na Rwanda muta munene azala moko mbia ba nyonso mike mais bazo menacer biso boye pourquoi mais non maman eko usala mate biso tutelemi po na mbuka donc on pour la mbuka papa mais ouais asali ça les gens maison mère tu kena on pona bitumba maison mère misiri utikala ya bitumba zokena ba sibe bazo sala penda BGBG ya musique tikali BGBG ya bitumba ekei papa ta kombo na ngana kombo nani eve mambale oh ninyango ya nini nazokenda ko munda pona mboka nazomona Congo papa nini nazokufa muna etalio na nini yaya makila ba congolais ngai mama osala tusha mboka te papa ngam nazokende komanga eve mambale papa nakomile ja yoga mwana yoka na explique papa soko okende libotala nga eti otama ko kuna te bato akufa kuna biso ni na kati etali biso mais congolais mama osala tusha mboka te nanga osala ngame ya mboka te no lete lamba rouge makila yaya okay makila ozomona makila yoka nga sito na explique okende te eza problème te bato bazokende bao baza susa Congo oza susa Congo te bango nde baokende te yokanga naloba no oza mwana moke yoka ngai même soko lelo otali baprésident de la république Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo béton andimi te bobozeli fati andimi peuple congolais nyonso azala na nsima ya FARDC eza facile lelo yo bitumba ya Congo la Rwanda eza suri kama FARDC te eza suri kama la police te eza suri kama ministre ya sport te be ya santé te eza kama peuple congolais nyonso oyo alingi peuple congolais aza na droit ko soutenir bandeko bazokufa na Goma kuna bandeko bakufa na Est kuna mbuka na biso kwa na kosala na Congo makila na ngeta mwe kati ya Congo eza mboka na ngai ngape na ntimi na kende koma kombo na papa na kende kombo ne Micheline Masala kotika kombo na una suba wala son Masala ngape na ndeko na nga kende Rigen Masala soko za le ndeko popesa ba kombo na bango Musekedi Mambale yo taza déjà kinani Musekedi Mambale famille présidentielle comment on sonne bien ayaka na marti ayaka na mati kombo wana za ba kombo ma risque lobito za na marti na bize na bundelu mendeni mama nyonso yaka nango mama o mbasu sala nango nyonso ebomaka bato yaka nango sana obete bawana makolapa ngobula ponga ya ngoko oyo mboka na yo baningona bazosufri kuna kombo ya blo msute na bunda pona Congo masala nokipe pondo yango mpe banda kalana anda ntongo bato na balete nakanga yo tozwa mosala te soki lolengo osisaka kelasi mosala ali te nakanga yo ozwa mosala te diplome eza na ndako baninga bakotambolaka kokotiaka badosi kobanda lokola mbombo oni yo boye ko monoko kaka misuka na njungu misuka na biloko sikose musala eza te na sani natambola kaka oyebi nano ngai te oyebi ngai malamu te tikanga na fana na ngai mapumba yo mpenza ozali impoli mama quand même naza mokolo ofinganga po ani onaka yo nde mokolo ndako ngai nde loka te me naza mwana yango wana sikoyo nyonso opesi te nano maman oui bonjour vous allez bien bon tuza bana mboka mama ndio omoni biso boye tuza kufunda mpona ekolo tuza kotambola na baparcelle nyonso mama tobunda mpona mboka mama tala Rwanda ndenge komi na niveau ya komenace biso tala Rwanda ndenge komi na niveau yango tuza kokota na balupango komisa bakombo ya bato nyonso bana mibali mwana mwasi oyo aza d'accord ya kotia kombo biso nyonso tokuta na stade de martyr jeudi na 9h tokuta na stade de martyr tuza na masolo tokosola wana mpona bonne marche ya mboka tokende este tokomi wana biso nyonso Goma atake barwandais
biso mpe bacivile mama tukoti makambo yango yango mo deja kotambula parisel mpona kozwa solution mpona mboka na biso surtout yo papa oza pene elongi ya motu moko kosimba grenade ozali elongi ya motu moko bakokoto ata na nini babina ça de combat mais musala na luka ngwana te mama musala ngwana te fona tokende ozoluka musala esoda tozokende ko tokende tata soki nayoki yo malamu olobi okotambolaka mpona kosala recensement kolukaka bato bosangisa boke kobunda mboka papa lobi boye Rwanda banda kala wana kulunga na libuma mama na ndoko yoka dije na top Congo na libumu ninge Rwanda amena se Congo Mobutu akei atika Rwanda na ranki na Congo Kasafu akei atiki ranki ka Rwanda na Congo Kabila le père akei atiki ka ranki na Congo Joseph Kabila Kabange akei mais Rwanda kaka na Congo Tshisekedi Tshilombo ye Rwanda kaka na Congo. Non. Sans soutenir rien maman. Non. Sans soutenir pas. Comme soutenir au FARDC, la police, Moura. Te biso nyonso ba na Congo. Oya yebete kaka mbasu. Ateka rakita mata. Ateka biloko nyonso ya mabeto koko bamba Rwanda akufa. Tozoke maman Rwanda. Siko papa toke kasi na mabanga. Okokunda Rwanda na mabanga. Atandika. Mama pesa na Congo. Papa kombo. Lezo biloko tokende mama. Pesa kombo. Zedi. Oyo tika na Rwanda. Pesa kombo. Zedi papa. MJ. Hein? MJ. Yo bena obungi bena na obi. Kuma MJ. Na Rwanda to sanzo kombo. Kibokoto. Kibokoto mama. Bila kibokoto mama. Comment na lute? Bakoma kibokoto to oyo ya lelo. Ya lelo. Mama, kombo. Ezo kibete. Mama ba kokende. Même maman ba zokende. Mama kombo. Baba sudi. Pasa kombo. Kombo na ngai Maya. Maya baba nango na ube na ji papa koma Maya koma kaka Maya ngako maka lobo Maya lobo te Maya yo koma Maya lobo bon ça va merci papa tu sais pas vraiment tu peux suivre nos confiance bien un peu plus ça de confiance to kuta na bino jeudi na 9h na stade de Mati surtout le stade de Mati bon na ba konje pe ba kuya wana ba kusulwana bino à propos il y a déplacement na bino pona kokende avion vous avez droit à ya kusasa oh nini te malamu kaka ndenge buzali en plus maman pona kusukisa zaki likambo oyo to tiloka ba général te lokola général Sylvain Kasongo yemoko kaka te yemoko ata koka Rwanda lokola ba premier ministre ya mboka na biso yemoko ata mta koka Rwanda pona kokoka ngo même mwana botami sikoyo biso nyonso na marche pour Rwanda lekisi côté la mboka là on est sur bato minene ba te basi la bango bazolo songe mais yotala zolo chic papa tu aussi maman lobi to na marti papa mama tu sanga te lobi to sanga te lakini bibundeli ali bibundeli machete zali et pas sur les ali nako tuna na ebi tina soki bibundeli ali te boza wili penda pesa biso bibundeli te ko kuta na muto ka wili pelenda mama tu sanga na bango ko kuta na ko na bato lokola Aimé Ochudi ba so sala fierté ba tete na nyoso basi na Congo Aimé Ochudi Ochudi nde sonné ma belle mais ils sont na kata mutabia azam tabia donc maman to mona ni kaza kala isini ya babombe Aimé Ochudi wana bangona ba masse ba nyoso ils sont pas aux décis pour nani tu serais déjà na batu ibéré même mort à celle épisode 26 mbas ba deli kabam parce que c'est l'épisode 1700 mbas autre voit que dans ba Rwanda pour na pesa bango faiblesse hein tu peux pas baluba ba celle épisode 7000 kake oya ilanga nanu 7000 kake papa buya ka suti boya essence ali tu na souci en mboka mama tu za kutambula parcelle kusala renseignement pour résister batu Yoma mwe bakumbo ebeli. Toujours batu ebeli mama. So banzima ke kumoka. Na kutu sirisite. Ya monga la tuna ki yo soyi na ndako za la yo moko. Bato bana ye baba. Nga mote za papa bisu. Papa za ka. Benga papa bon rumisi biso. Benga papa ya. Papa Oui. Non. Fuza na sushi mbuka mama. Nini susu nini? Tukufa pona ikolo. Tele makutika mwana na sushi mbuka makasi ninga za na pona mboko. Papa Lucieni
Monsieur Kameni. Bonjour. Bonjour. Bon, papa, je crois qu'aucun mois noté. Tu n'as qu'à moi dire. Tozo tambola boye. To boy kotika. Général Sylvain Kasongo, Yemwa Samsara Oyo. To ndimi biso nyonso na ba civil. To koti makambo za makambo ele ka entre Rwanda na Congo. To boy kotika FARDC yemoko. To boy kotika FARDC yemoko. Oui, mais tumbo toujours kana na ba. Nenge Rwanda zo koti tina Est, tina Goma, ko boma même na pasa zemi. Ah Rwanda. Na pasa zemi ko boma. Yango to tambola. Mais qui ça partout au tambola. Toujours comme ça va comme la bataille. Nyonso. On besoin de pour soutenir FARDC. Pour que côté comme bundana Rwanda. Yango to luka ba kombo ba volontaire. On va côté na Rwanda. Moi on a appelé ça comme on est bébé. Déjà oui, nga bébé. Non, on peut se sous Jérémy nani o wa kwe awa Nzazi. Jérémy Nzazi. OK. Ça bébé. Oh, tu as na chambre fois douana. Na oui papa. Déjà bidon nyonso bundejali. Papa, nyonso ezali oyo bakonzi bakomisi. Ndoki, to memine kindoki. Nous les journalistes na kama bien. Na sasa bana to kusanga bilo bundela. Bituma kuti ya braza ya ngomoko obio kwa omona réaction te. Papa. Papa agini. Nga 75 ans. C'est dans ça qu'on bunda na bo gaga na agini. Oh, attends. Boza agini na gaga. Allez, 75 ans. Déjà ça beaucoup na zotinda komanya mbashu ba mettre LK. Mettre LK azotinda nga komanya mbashu. Abambashi tozala ngo ebele. Na zola kishaka pono na basikama. Na sikama. Papa, je crois tozo continuer ko kota na mapango. To tika mboka la biso te. Yango wana Rwanda bana ko bunisa Congo bana l'époque ya Mobutu. Bana l'époque ya Kasavubu. Bana l'époque ya Mouzé Kabila. À côté sous l'époque ya Joseph Kabila Kabange. Rwanda ba à l'embité à Yetsusu tina période ya Félix Antoine Tshisekedi. Encore Vuno. Papa ni kamla za la suka nango. Tambori ne. Mais tena pesa suki. Na Fati Beton. Conclusion makambo. Abanga makambo te. Mama, programme est jabo. Tanga kindoki nao. Programme est jabo. Biso nyonso tulukuta na jeudi. Jeudi na stade de Martyr. Jeudi au na stade de Martyr. Bato bazatala. Belé te ba bato bakuya kulinga mboko nde tulinga mboko na biso nasi bato bakuya likambo oyo esangani poni ekolo te one Félix aza muluba kaka baluba te bakeke baswahili banianga batetela bayombe bamongo ekolo nyonso bakoti Bangara tozi. Baswahili tozi. Narabi kintoke sana bamongo bamufubaka te bazanga te. Sito ekolo mo bebi misika boy. Ekolo bebi misika. Teba. Parce que ekolo babakisa kiwana. Na yebi yango na yoka mina kufa nindi. Maswamina. Ekolo bebi misika na yebi yango te. Ebinga mikolo. Ça fait déjà. Ese ekolo mo bebi. No bato no bakoli te. Bato ekolo wana. Ekolo mo bebi misika bato ba mama baza ba koko baza. Bo yeba wakati tusala kana kuna. Mama. Papa, courage. Maître LK, vous les gars, maître LK, ailleurs, bamba soit le long cœur. Pas maître. Likambo oyo LK oya ninyo. Papa, likambo oyo même tina poto. Batunyo so baza derrière makambo. Bokechu premier a tellement pour makambo. Hello baby moi si nzambe. Hello baby. Atelo makambo. En tout cas, na bokechu côté makambo. Na bokechu papa. Maman, telema. Kotika Congo te. To telema papa. Oui, Rajalo bango. Narabi papa nani? Papa. Na boya ki na nka ko. Bumunika kindoke. Baba kise ki fonction. Yo pe kindoke ngi kindoke mingi.